Voilà. Marie-Laure Mwaka, le news de star, hein, le vieux Zoro Mabiala, tu étais à Kinshasa. mwana mono oyo ezalaki te mon vieux Zoro Mabiala, mwana mono ezalaki te nayi na kin te nayi na déplacement koya na ngai vieux Zoro azali na kin te donc Magali Kongono na Black China moko kaka bazalaka na ye makulutu mamboli makulutu mabole. C'est pas grave, hein? On reconnaître Fally esa biso bien reconnaître Fally, mais ce que omoni yo nde démarche na yo eyaka bien te. Oyebi pourquoi eyaka bien te démarche na? Parce que o reconnaître Fally Ipupa, mais comme oluka odénigrer Héritier Watanabe, bapropos na yo eza insultant, eza déplacé déjà de 1, de 2. Yo ndenge ozalaka wana, okita omata, tu Fally Ipupa ata bande okumisa yo, ofukami na mabolongo après bainsulte, après bainjure, après kodénigre nyonso to dénigre Fally Ipupa. Toi, tu penses vraiment que lelo Fally Ipupa, qui est le Mobutu de la musique congolaise, qui est le king de la musique centrale africaine, il a le temps à perdre avec toi? Tu crois que Fally Ipupa avandi boye, abandi oconsidere makambo olobi, bapropos na yo olobi, bapropos mosali te olobi na émission to bomoni Fally wana poubelle? Omoni Fally poubelle? Fally ya poubelle te, Fally ya poubelle te. Olembi ofinga, okomi na besoin baparolier, okomi na besoin batia oka. Mama, abetaka musique oyo na monde ya musique, betaka musique. Okoti na monde ya musique, beta musique. On n'a rien contre toi pour la musique. No carré tokos eke tokos babi yo ba million de vues carré kotonga totikeli yo. Laisse Fally Ipupa en dehors de tes bêtises. Tika Fally Ipupa, toboyi na biso. Oyo bake Lorette Compressor abengaki yo. Lorette Compressor, c'est qui? Et pas Fally. Lorette Compressor, c'est qui? C'est rien. Amutu ayaka tie mokie na ye, babwaki ye. Sikoyo ata Lorette Compressor abengaki yo na telefone epo oza fi moko boye, oyebi no kaka koluka makambo, tu sais, oyebi no kaka koluka makambo, oyebi kaka komélanger bato. Parce que ce qui est grave eloko na makambo nyonso to olobi, ce qui est grave est que ozobobi Lorette Compressor abengi ngai, ayebisi ngai, alobi malgré nyonso to ata balobi, je m'en fous na makambo oyo bango baloba, ata kutu yango, mais ngai nabengi yoka. Qu'est ce que Fally Ipupa faire avec Lorette Compressor? A Christelle Tesalova te, yo mwana nde babwaka Christelle Tesalova mi yo mwana nde Nana Ketchup aza numéro 1, la mami, la queen, la vraie mami, la queen, la reine mère. Soki biso so Nana Ketchup abengaki yo nde eswa biso. So olobi edi badiata abengaki yo, ekoswanga. So bisule kauka abengaki yo, songa. So oyebisi olobi comment, so bikokodila so abengaki yo, so bikokodila so abengaki yo nde ekoswa biso. Mais quand omoni bato wana totangi yo, soki bafrère nsango babengaki yo na telefone, wana nde eswa biso. Mais tant koyebisi biso teke bafrère nsango babengaki, bakokodila so pera, bapazuzu babengaki, bayebi badiata, banana boduka babengaki, tant otanga bakombo wana te, elobela biso eloko te. Ce qui veut dire, c'est pas Fally. Soki olobi ke Nana Ketchup, bafana, la queen, la mami, mwasi ya motu, mwasi ya mokonzi, mwasi ya le king, la reine mère abengaki yo, wana ça va, wana nde toyoka yango bien. Mais quand tu parles de Lorette Compresseur, c'est quoi? C'est rien. Ya tina Lorette Compresseur aza ya tina te, aza ya tina Ipupa te, aza eloko te. Epa Fally mpena Lorette Compresseur linzanza. Sikoyo yo exception ke Lorette Compresseur abengaki yo, afuta alarne, afuta alarne mpo babwaka ye libanga esila. Ye azwa libanga ofeye nde biso tozwa ya bapire pesi mpena ndenge akasi mpena boye, pire pesi mpena boye, ozwi libanga azwa. O talanga makuluto, yemba na yo, luka baparolier na yo, carré carrière no musical, tobwakeli yango bafleur eke liboso. Mais tika omélange Fally, bongisa na Héritier Watanabe, sala featuring na Héritier Watanabe, sa featuring na bato bosolaka na bango bien, na bapapa Hervé Carré, mais tika Fally en dehors de ça. Ero tolinga teke kunda Arafat, yo bandoyela lisusu makambo oyo ya badistraction oza biso distraction te. Banda kala biso toyebaka yo oza fan na Fally numéro. numéro 1. Ovanda na Héritier Watanabe, otambola, okende osolola na bapapa Herve, mais otambola na kati ya motuna, otambola na Fally Ipupa. Preuve ane, lelo na baémission ondimi keno oyemba nzembo Fally Ipupa ya chambre, ondima koyemba banzembo Fally Ipupa. Ebanda ofinga yango mpe bacamarade nozoboya, ofinga ye, ofinga, ocréer bakombo. Aujourd'hui, tu as besoin de Fally Ipupa, tu n'as pas besoin de nous, on n'a pas besoin de toi. Toi, là, tu es le dernier de nos soucis. Donc, on souci ya suka, ouais, fin fond. Nazongisi mambu El Rey Mago Mobutu le King aloba, soki soki arépondaka yo, ça veut dire amonako te, parce que noko kile atalaka yo te, amonaka te. Et puis makambo oyo osalaka ekoma même pas. Toyebisaki yo, okotimba. Soki otimbi, okocomprendre. Mokolo ocomprendre, okola. Soki tondimi nde mpo bandida okola, mais oza nano na mwa chemin à faire. Lorette compresseur chez Fally Ipupa, c'est rien du tout. Abenga yo, abenga yo te, c'est rien. Moi babureau, moi batonga na tangi wana ya babureau te, batambola na nsima Fally, baniki ya bakeshe te, ya babureau mpena po epa Fally ezaka mpena ONG babureau par zuzu. Soki aa na cope osigne, mwa mpe par zuzu aki asigne mokanda, ye mutaka asigne bacontrat par zuzu mpena. Mona biso ezaka mpena bureau, c'est-à-dire eza bureau, structure evanda. So oyebisi biso bato ya bureau babengaki yo, sava. So oyebisi biso bayaya baleki agazu zulema nabengaki wana, tolela. Donc eza lorette compresseur air oyo na makambo. Lorette compresseur air oyo anani. Bisous, bye. Bana Fally numéro 1, ovanda na Héritier Watanabe, otambola, okende osolola na bapapa Herve, mais otambola na kati ya motuna, otambola na Fally Ipupa. Preuve ane, lelo na baémission ondimi keno oyemba nzembo Fally Ipupa ya chambre, ondima koyemba banzembo Fally Ipupa. Ebanda ofinga yango mpe bacamarade nozoboya, ofinga ye, ofinga, ocréer bakombo. Aujourd'hui, tu as besoin de Fally Ipupa, tu n'as pas besoin de nous, on n'a pas besoin de toi. Toi, là, tu es le dernier de nos soucis. Donc, on souci ya suka, ouais, fin fond. Nazongisi mambu El Rey Mago Mobutu le King aloba, soki soki arépondaka yo, ça veut dire amonako te, parce que noko kile atalaka yo te, amonaka te. Et puis makambo oyo osalaka ekoma même pas. Toyebisaki yo, okotimba. Soki otimbi, okocomprendre. Mokolo ocomprendre, okola. Soki tondimi nde mpo bandida okola, mais oza nano na mwa chemin à faire. Lorette compresseur chez Fally Ipupa, c'est rien du tout. Abenga yo, abenga yo te, c'est rien. Moi babureau, moi batonga na tangi wana ya babureau te, batambola na nsima Fally, baniki ya bakeshe te, ya babureau mpena po epa Fally ezaka mpena ONG babureau par zuzu. Soki aa na cope osigne, mwa mpe par zuzu aki asigne mokanda, ye mutaka asigne bacontrat par zuzu mpena. Mona biso ezaka mpena bureau, c'est-à-dire eza bureau, structure evanda. So oyebisi biso bato ya bureau babengaki yo, sava. So oyebisi biso bayaya baleki agazu zulema nabengaki wana, tolela. Donc eza lorette compresseur air oyo na makambo. Lorette compresseur air oyo anani. Bisous.